Gaspard Masengana Liliana Mbala moto na nzambe wa bien bozali moya moi makasi tobengana omelanga moto bango na bapelisa tobengani osekiselanga nyonso esila kolimo yobumelanga moto bango na bapelisa tobengani tobengani na sepeli komona biso tomubino pe komoni ngai eza bien tobengana tokana no frère Moïse Matuta Mandrisa yawa yo kakanga tobengani amoni bino moi moko eza libanda ya Gaspard makasi manase sita mwasi ya moto na nzambe babi Yves Faustin tata mwasi ya batapomedi Natasha Mupa yayo yango wana mokambi ba bonsoir ebele mamisa Corité de Christ ngana yo to mumela kasi na makolo ya nzambe to partager opesa ngai yango lokola matabisi po nazala yayo tobengani Linda Ngalou ba bonsoir ebele yaya Arlette Mbole okalingeli ngani ya mpul bio tumbeli ngolo na safu pembeni na ngai tuta pilipili yo pesa ngai yango lokola matabisi po nazala yayo tobengani elongi ya mawa elongwe koma elongi ya feti bibishi ngoi akokanga monganga na yo nzambe manangana telemi tobengani yaya oseki Arlette bolukanga mbela lokaki vino Marisa yawa yo kakanga babi fête l'esprit ya bien Isaac kotelinga ya bibi shingoye babi tokoma elongi ya fête elongi ya binyoko elongwa elongi ya kolela elongwa elongi ya kotonga elongwa elongi ya kosabote bato elongwa ya matanga elongwa ekoma elongi ya fête ngo bateke chaque fête boyebi fête wana te oyo elobami na bible wala boyebi yango te nga na ko expliquer biso ba fête wana te po boyebi yango elongi ya fête eza elongi esengo yozana na dimne volume manzaka pe binga yoyo tobengani tobengana fatwa za en ligne ndeni biso boza bien
Bisobat. Débonnaire Francisco. Salib Débonnaire. Chanel Domingos. Ma bisou. Vous avez bien mis le belé, hein? N'est-ce évolution. Vous avez évolué. Moi, ebeti bino wapi? Ezu bino wapi ba misusu? Na nzela, na flamingo, na bus, pour ma frontière ese fungwa maki. Na voiture, ezu biso wapi? Na ya. Mutola mutazana na place ezu eliye. Popo le lema misapi ya YouTube. Balobi moi ezu bino wapi? Débonnaire Francisco, sali. D'état lobby, bah salut ebele na biso nyon surtout. Ça fait longtemps que tu as 2 semaines na bino. Nazaka d'état obino boyebi wana. Nzambe azo lokumpa kutalisi biso na bino lisusu na poko ya lelo. Eza azarte pona kokuta na boba misusu bakabwani bakutani te. Soki tozomona na boye ngolo bateke biso toleki batu misusu na makasi, toleki batu na mbongo to to corrompre Nzambe poto tikala na place toza jamais yemo kaza mokolo ya pema. So le bito longwa muto okange azate. Mutu pa koloba maloba liboso epani azate. Donc ezaka Nzambe ndazo renouveler biso ba jour na sena mo ile keke poto vivre lisusu. Donc na yebisa ke Nzambe pardon renouveler ngata tana vivre lisusu hein ka ndenge ezalaka. Mutu lamtasaka na ndenge yebisela Nzambe makamo. Et kozala malamu mingi soto partager vidéo d'état le biaza vraiment na makambo mingi ya koloba penza te naza pena mulai te. Mais makambo eza vraiment ya be ya mutu ya oyo kosala ke tozwa biso surtout e ba kosunga biso. Merci mingi pour ndenge bo supporter kinga na mikolo eleki. Bon, c'est normal tout ça qui na makambo na kati ya mboka na biso mais Nzambe merci na on surtout eleki na kimia vraiment totondi kaka Nzambe. D'état le besoin betaka communiquer moko mukie na ba oyo surtout bazo souhaiter ba anniversaire na bango ba joyeux anniversaire. Mingi bazali lisusu te o ba kufeli to tangi te papa mama bandeko ba camarade ba copine to sopi ba care. Ezalaka pasi botike la popo le moka tsaka ba care bino botala ka d'état. Est-ce que ezalaka? Ozana ngamu pena kota koto. Tenga moni bino boaka ba mu malamu te. Ozana ngamu pena kota bikoto. Toso tcha ba carte bozo tala ka ngai. Est-ce que ça bien? Monte ke bo pesa nga retard ya koloba. Bo pesa nga retard ya koloba tina kota ka lisusu nga moko eza un sens. Faut na partager, na partager te. Donc na bi ba joyeux anniversaire na mutu nyo surtout azo fêter anniversaire na ye. D'état le bi ba joyeux anniversaire. Donc voilà, tozanaka pona kosunga ka kopesa na ka ba joyeux anniversaire ezalaka kaka bien parce que famille ezaka biso moko ndenge to zaza boye. Biso moko de famille, biso moko papa, biso moko mama, biso moko famille. Ngamoko pe nazo tcha ba kaka ndenge ezalaka malamu. D'état lobi na biso surtout bana basi to mitungisa mana biso te. Baso balingaka munzelo, baso balingaka komi bongisa. Baso balingaka te soka telemi po mwasi ezalaka mutu. Donc ok na yo là tu no banza kuponda no adero. Mais maman na likambo ezala suki. Oyo alingi suki na ye ezala malamu papa tanga dexi baboko atie boye likolo mututu atalika elonga mwasi okelengi akede pa Olga Kabelo biso sutebi Olga Kabelo azali mwana mwasi ndeko na biso angolaise côté biso pe azali congolaise pour le balingala aza mwana mwasi ateka ba plante na ye atrikakate donc biso ne surtout to luka penda Olga na téléphone na WhatsApp to somba basuki kuna osala biso malamu po moi boye atokati no coiffe mais suka na ngo Kabelo nde makamu mwasi na Kabelo donc balobi to benga nde Olga to stika kosomba na ba site okosomba na site bolali mobile na lipeka ekwanze babi mode ya batu ya mami ngeni bon ngamo marraine balobi soko laleli butu na liboko mobile na loboko na faux plante engenzaka. Voilà, donc to landa Olga Kabelo aza ndeko na biso to kotsa mbongo lokola bandibu bakotsa mbongo pa bandeko na bango biso pe to kotsa mbongo pa Olga Kabelo aza wana na toute sorte ya Kabelo to lingi ba oyo no surtout to lingi ba 26 pouces ba 30 pouces 32 pouces 36 tina li na senengo to linga biso na bino ke vimba etonda elala vraiment na bonde li biso pardon to tika okena ba site basi to na to sala musala pamba to sala le côté oyo lata bomona côté tenga miboye
donc maintenant vous pas Olga Kabelo yo moko sota la pena o ebongi nanga o esiminga o so mobile nanga koti moyen déplacer zate donc ndenge na bongisi mutu nanga moyen bima ezate mais na se ya suki kanga suki ya maboko ya malamu epesa solo kitoko etake mwasi ndenge apesa kaka solo ya malamu mwasi eza suki eza kabelo to boite boloba mwasi mutu oui c'est bon mukibo mwasi mais to bongisa nde poso ya nzoto mata na mbetu na kabelo ya malamu o ekola mutu vraiment ntango zo telema na mbetu papa lobi ke te so mutu musu atelema ka bite mwasi na nga kaka toke pa Olga Kabelo nde eza malamu mingi deta lobi azawa na kaka pona kosolola ndenge ka tosololaka chaque mardi eza malamu deta lobi azobeta sete moko ya mukie avant toke na sujet na biso ya lelo ezali ke ba mama pasta ba songere to solola ngo pamba te il faut to lobango te ndeni te mo kasho ya te faut to solola ngo ba mama pasteur ba songi o to mona po to tanga bango to tanga ka ba papa pasteur mo to toucher papa pasteur o papa pasteur wana o tanga sala ki to benga na penda po ko zala malamu ngana yeko lobo ngana yebi donc to solola ngo na ndenga respect na ndenga kibonzambe makamno so ndenga ezalaka wana ezalaka na deux côtés ya malamu bazali ya mabe bazali to ko mélanger biso surtout te ke ba mama pasteur surtout baza mabe te to zolo bela pena ya songi so boluki ba verset pour que le papa pasteur de la foi pia no ba verset a ngana osa na ngaka suite fente ngape nazo lamba pe mukelo kola ngaba ngo bate baza so balamba tie liloba mutu na mtazo so ndamba zo décortiquer na ndenge na yo siko ngapena na kena ngo pena kotaba mama pasteur ba songere na yango moyeto kende pena na lukule ezate nazo beta sete na makambo so leka na France na patin makambo ne zo sala pasi makasi deta lobi ya za mwana kati ya bana nyonso tu o bazalaka na net o basalaka musala ya net soki etake pasteur mosel na nzambe to mutu moko senginga ami il faut talaka makamni no ko pesa ngai pesho badika po ete ngana pena yeba pendenge ni na ko publier mais okoyela nga makambo moko te ya bongo po ngana publier po ngana la kamera mabe pardon boli misanga dimne volume ke onze bamndonga na biso ya Luanda ezate ke okoyela ngate na memela kaka data eloko émission oyo po ke ndoko loba total ka ba émission nini na oki ko loba po ndako na ngela kamela mabete vi na nga ebeba te parce que ça na mosei na nzambe mususu ba touchaka te soko toucher mosei na nzambe mususu vi na yo ebebi etengami donc yo peno ozana ko ikabod ato tie ba crayon ato kolopi ata ndenge nini yaya soko sala likambo pa mosei na nzambe banga kanzambe yaya luka réconciliation ekozala malamu mingi D'état lobby a porté conseil na pasteur Ouazana Patin, ce qui passe à collaborateur. Il y a Moussé Nanzambe Songolo qui kotanga Kongote, na Patin. Biso suto priya ka place ango, azala ki collaborateur na ye. Tango simbité, obimi na liboso oye ko sala vidéo, oye ko sala nini. Émission sur YouTube. Après on a comme kokabolango et pas ya batu. Pour être batu bazwango ba publier yango. Eza mabe tata yo kangala ebisa yo. Yo muto moni ke oza malamu. Muninga azamabe. Bondela nzambe take yo muto yebi ke azamalam. Tika kotia komo ya mutu ya moseli na nzambe o bana balandake plus de 5000 personnes. Et ça n'a pas te belé ba bika na sima mosel na nzambo. Et ça n'a pas te belé ba kangola mi na sima mosel na nzambo. Et ça n'a pas te belé ba moni loboko na nzambe na sima mosel na nzambo. Oyo bino boyebi faiblesse na ye. Oyo bino boyebi ki botaou na ye. Wana eza bino. Alors botika ko sala makambo bozo sala. Soki ko kufela mbongo balaka ki yo ba pesa ki yo te. Lukande kono yo na pembeni na secret bo solola. Oyo ko kotindela nga deta ponga na sala na ngoni. Deta publier makambo bi publier te. Ce qui n'a publié eloko, c'est que eloko wana e kotinga na bina publier yango. Toto seka. Mais makambo etali ke mosel na nzambe oyo ngai na yebi na ba faiblesse nete. Na yebi mosel na nzambe oyo azobondela na Lubumbashi, na Bumba, na Kinshasa, na Brazzaville, partout. Azolala te. Azozwa temps na ye pona milimo ya bato. Siko nga nazo makambo na publier. Ko sala yango te tata. Oyo tindeki biloko na secret ko sala kango te. Nga naza molobeli ya muto ko corrompre nga azate. Donc nazana na lobaka makambo oyo eza na nzela na boya ka ete ndako 4 kwa omundela pesanga ela kamela mabe. Non. Bana o batombolaka bilamba ya tata na bango bamonaka bolumbu ya tata na bango balakamelaka mabe. Batiaka mosapi na nzambe mosel na nzambe mosapi na lisute. Mosel na nzambe que ça soit lolenge na ye que ça soit makambo so yo lobi na YouTube que Dieu te pardonne. Luka ne réconciliation na mosel na nzambe. Lokola yo luki ka ya kofuka mela yo wana eza problème na bino. Mais mosel na nzambe papa soki oza collaborateur
luka kimia. Luka kimia parce que esika moko te tomonaka ba musulman azo crucifier ndeko na ye na islam biloko ezalaka te mpo nga namonaka série moko chrétien atei mabe contre islam mais il fallait voir église wana eteya te batelemela église wana parce que epa ba musulman basakanaka te balingaka bajete mais biso sikoyo bachrétien tolinganaka te tolingaka kolobaka mabe ya mutu kolingaka po bokweyisa mutu bolingaka po bokomisa mutu na suka po bolobisa kaka mutu eza malamu te aza na mitu ya bato oyo balandaka ye mitu ya bato babiki mpona ye mitu ya bato bayebi ke natika kindumba mitu ya bato bayebi ke eloko masanga na meleke eza mabe mitu ya bato azolala azokalkule 6 heures fo na prier 12 heures na prier 18 heures na prier 40 jours na kota 23 jours na kota 21 jours sikoyo yo soko ozoya na babétise ekoleka te yango nde nayebisi yo kotindaka biloko wana na mire na nga te kotindelaka nga mpe na messenger te soki natangi nkombo na yo te mpo na respect nayebi yo te eloko te me nayebisi yo ke mbala nsima kosalaka yango te bosolola kuna bino na bino bacolaborateur yo moto oyebi badefo yo moto oyebi banyonso nanga azalaka selo lekere ya nzambe mpo bino suki kozaka makambo nyonso toka ya nzambe kolataka yango kopakolaka babuzo banani totika biloko ko bata mangala eza bien te deta lobi aboyi botinda bamakambo mabe epa na nga te makambo malamu epa na nga nakopiblie kamso mpo okomona otinda eloko no bandakala na pibliaka yango te na otala yango nano nazokoetudie mais deta abangaka mosali na nzambe oyo abangaka nzambe na abangaka makasi bon na osele émission na ndeni mpo nga nde naza bovanda nazwi ebele selo moto na nzambe wana ndenge toza bo toza ebele tolandaka ye sikoyo ngai oyo kotindelaka babétise mpo nga natya na mire na nga ke yo ozoloba mabe contre ye non na race nini nga nazala yango ndenge nabimisa devant ye kosalaka yango lisusu te eza bien te mon frère yo moto ozoyoka nga soki oza wapi soki oza na patin kuna na France soki oza kote nini kotindaka so na se ya messenger na nga babétise te ke partager ok merci deta lobi tozosolola makambo etali bamama paster basongere namoni likambo bamama paster basongere bato mingi balinga yango te waka ne touche pas to touche te ne ndeni te mama paster aza paster te mama paster azali otie bakere bozali bosoko yoka pasi nde nazomona mama paster ngai te bolandi la foi te pourquoi bolanda mpe paster de la foi lelo soki tokoma boza mingi bamama paster soki tokomaka bamakambo oyo motu mosuku olobalanga ke bongo deta yo moko ndenge ozoloba boyi mpo kozala mama paster te omoni ngai nalingaka makambo buzoba te ngai so naza mama paster eumela te mpo na oyebisa mobali na ngai makambo ozosala na sepele na ngango te kosimba te tokatana esili nango naosala na ngai bavantire te na boyi na ngai nzambe ya kolongola ngai avant nakende mpo ngai nde naza pembeni no naza aide nazoyede yo te ozomona nde nazoyede yo te nzambe akomonake mpo ministère bato ebeba te alongola ngai yango nakomikimela na ngai na boyi na ngai ekoki bo makambo ndenge basala yango na soni te basala yango na soni te bamama paster basongere bamama paster bapanzi bato so tolobi basongere kwani songi eza semence moko kati na bato bino mo boyebi bote yango bozela verset te so bozeli verset boke nous avons pas paster de la foi asapesa bino tous les versets bamama paster barendre biso bandimi makambo ya mabe ebele eza na bamama paster malamu mangoko to bowumela bino te nazoloba sikoyo bamama paster oyo kokwelela ye seke ye ayebi ke ye bamama paster azali so tobengi mama paster parce que azali mama moto afungola maboko devant ministère ya mobali na ye mama paster ayambaka na gauche ayambaka na droite aza au milieu mama paster aza moto apezaka makambo bayelaka ye mama paster aza na matoyi mibale soki ayoki monoko oyo après abondeli nzambe nde ayebi ndenge nini akokotisa kimia akoki koboya te akoki kosola na motu nyonso aza mpe na bana bapanga babotaka biso okobotata mosusu 10 mais aza na mwana moko oyo motema elinga mais na kati ya bana tu wana baza kaka bana abwakaka te akobimisa liboma akobimisa ndoromala akobimisa boye baza kaka bana mais bamama paster ya génération na biso bamama paster misusu baza mabeti na suka baza basongere ti na suka bayaki na ministère ya mobali mpona koboma bayaki na ministère ya mobali mpona kosunga te mama paster aza moto ya parti pris mama paster azotonga na biso bandimi mama paster azobomba na sekele na biso bandimi mama paster ozotonga tozokoenregistre na kisongisongi moni niveau
Mama pasteur yo kutu mobali na musala na ye yo zana po tombola maboko yebisaka nzambe kaka makambo ke nzambe merci pour le ministère na biso tam susu papa pasteur akoya na kolemba bébé c'est ma petite sœur en France mobali akoya na kolemba yo ko tombola maboko ozobondela po na mobali na po na ministère na bino zo sala bino ke bozala eza bongo za ya biso te eza te yo de oza pasteur yo zo nangu na bible wana zo memela nde tata pasteur mais yo oza pasteur te. Mais si ko yo mama pasteur bakoma bakunzi mama pasteur moyeba loba ne loko ezate mama pasteur oya lobi yango kaka mama pasteur atonga tala te mama pasteur azolaka bato ba décision oya lobi yango mama pasteur azana ekiri na e ceinture ebundelaka yo so mona mama pasteur ala ba ceinture ebundelaka eboza partout oya malamu bo umela deta dia malamba umela tana dia malamba umela boyokiti est-ce que ngana tie bakomba ba te la zolo ba en général ya malamu ba umela ba mama pasteur basala ka musala ya malamu ba umela mama pasteur oza collaborateur ya mobali na kata ministère mais na kati ya lisanga ya bato te mama pasteur azozwa nana tchaki na modérateur azna modéré kuna te yete ye mikolo modéré mingi il faut ya pema te ye faut te mikolo te papa na ningi te papa za rasuna likamba koloba te ka yo mama pasteur ba mama pasteur bo vanda wana calme bokasi to yeba bino te to yebi bino songi bo mibali na bino to koyela mibali na bino masolo mobali no moko to koloba te mais yo so bimisaki masolo ba yela ki papa pasteur ya malamu nzamba pambola bino bo umela bo sala ka bo continuer to koyela bino makambo mais ya mabe to tonga na bino pela to besala ko tonga mama pasteur ozo mona pe mama pasteur zo jota na mundimi ko bazo jota bazo mona mutu muso bazo jota mama pasteur côté bazo sangana po ba boma mona no moko ya kata église mais mama pasteur oza d'accord voilà ba mama pasteur à 2018 19 20 muso akolo bob soto wumeli na ministère so bo wumeli na ministère wumela pe na makambu bongi ça parce que papa pasteur ndem tazo mema ministère yozo sungande mobali côté ba défaut ezalo zo c'était elekate te ko simba te papa boye pona boye so ko tali mobali no na miso mobali pa tali yo boyokani mais to koma ko tala bino so yo tali mobali biso to tali yo to bi ko mvuka aye mama pasteur Songuer tant pasteur de la foi loba ki bobeta ki nzete so ka ngana bibi na bandiko loba bébé sengana loba te na kasho na bino na ko loba mama pasteur ba Songuer oya malambo vumela mangoko to zala to vumela ngana bino bo zala kaka bo vumela to na besoin na bino to vanda ba mama pasteur bo rendre biso ba mauvais service o mona tam so taki na likamo amune lobi na ki me pas papa te il faut na ki me pas mama mama tango aussi saka ba simbi téléphone abengi oya ya ki awati moni eza penda pasi moyen te makambo vuma ezo tungise penda molimo wana mama pasteur comme tu peux tata pasteur ayebine na note parce que musala no pemena pasteur ezali mama pasteur avant na ndako na ete tongo ibenge molandola lelo coach biso nde bana nde to koye pa mama to ye pembeni na yo to entourer mama na biso to vandi na mama na biso mama pasteur azali kamotango koya ebi ke mwana na oyo fona kangele koto mwana oyo fona kangele koto te oyo foto tikele na no temps oyo to kozwa na boye mais yo mama pasteur tena no lobana likamo malamu te mama pasteur ozala ka naître te mama pasteur yo oyo lobi yango na pe papa pasteur tango ya bo s'accomplir bino banzambe mama pasteur botika makambo eza bien te bokimisi batu na église kabino de ba parents na biso po ande to zalaka to kana ba parents te ba parents na biso eza bino batu to kuti bino na kata ministère bino de ba famille na biso bobomi ba mabala combien bo diaboliser batu mbala boni mutalinga bala muto biko bala ete ndumba mutalinga bala muto ko bala ete ndoki mutalinga sala bo ete mama pasteur muta bisengo muta makambo akati toyebi bino trop toyebani mama pasteur bolelisi biso trop makamsu bosalaka mibali bayeba yango te mama pasteur ozala ozo gêner jour et nuit mpo na biso baoyo yo ana tante yo ana ta mpo gêner mpo na biso yo ana tante yo ana ta na mwana apesaka yo mwana asembolaka loboko mwana asombelaka eloko nde wana nde mwana mais mosusu kutu etali yo te oyebi ye te papa omoni papa ozomona te omona makambo eleka te ozomona te papa ongana lobi yango na papa tika masolo wana bwakisa papa oyo lobi nzoka nde papa mosala ne yango na tango andima batia ye mafuta kokufa pe kosekwa na Yesu yo ozalaka te so bobandaka na ye bino mbale na ndenge kifrère na sœur boyoko mwasi na mobali oyo kokute azala ministère na kata nzoto alors yo soutenir nde ministère na ye mama pasteur a soutenaka ministère a mobali
Maman pasteur ozate ke na kati wana pona yo ye pona ko diaboliser pour mieux régner. Maman pasteur toko bossa na yo te to bandolela maman na biso maman boni. Maman oza bien. Maman boye. Ah maman na biso. Wana maman na biso. Agangi maman siliki maman siliki maman bona sala ka mabe sili. Ate osali bien te te na yoki maman na yoki. Mais maman pasteur nanu likamuna ne loba mite mais ya sa panzi. Maman pasteur okute na nzela zo bunda na bandimi. Nanu boyoka makambo wana te. Maman pasteur ba obete na bandimi po anya auto tonga. Bokasi tata na de la foi le baito makambo lukuta. Maman pasteur bazo beta ye. Bandimi pe siko bazanga respect. Ao simba mwasa mosei na nzambe na nzoto. Po ani na kene ko tonga ye. Maman pasteur azamu tazaka na ba camarade te. Biso de toza bana, bino de boza ba parents. Ata oza muke biso oza ba mikolo, exemple toza ba mikolo na kata église. Ata toza ba mikolo na kata na pas na bino na âge. Donc, on peut se respect, on mérite respect. Nous sommes les pasteurs, ils ont yote yo zaka potombola maboko ebisaka pasteur et papa et to sala bopo na boye. Papa makambo lingo ça les a bien té. Papa te to tika parti pris. Papa te mon makambo lingo sala mabote to kena no kota la visite kota la tabana. Boye bakate ke bana mino babelaka, boye bakate ke bana mino bakufelaka, boye bakate bana mino bazaka na ba problème, boye bakate. Boko siko musala ministère en bote ba makaku, bote rande bato. Ah pasteur Songer. Tu peux savoir que batata pasteur faute dans le mingi, mais le autre qui n'est pas na biso moko basi. Ma pasteur ozana pona ko ramener moi nozo mona bunga. Obi se ke teta msoko bante, muna lingi makambo zo sate fo silika. To boite ba msu balinga kutu ba lobela bango te. Mais mususu zo tala ka ke mama nanga alinga ka makambo yo te. Ozo mona mama pasteur aza muto azo mériter ba double honneur. Na ba respect au nous société to pesa ka bango. Mais botambu si bana mitu ebele botuti si bana mitu ebele maman faut bozalaka na mitema mususu kutu papa yebi na yete mais yo bozo prier yango en secret en coulisses papa otono boni mikolo matala mbetu tete na sana ba prière tam tozo zo kaya mustu moko songolo mais tozaka sona bata yebisa makambo te tokelo yebisa banani so na yebisa makambo ngana ya kosambwa ngana to bomba makambo te ngai na yo mama pasteur to aba songi to bomba makambo te no yebiso makambo mama lelo na lobi na loba te pourquoi na pesa akutu ya minene ndene loba te poani bango banani mama papa mama pasteur ndongo zawana ozali nde musungi ya mobali sunga ye biso na to za msoka frère et sœur mais yo ndo zo sunga ministère atata te tata nga benga maka na ministère ne yo zalaka te boni ba mama pasteur bele ba bomi ba ministère amibali na bango Maman pasteur ebele ba bomba ministère mobile na bango. Pour ani minoko bazo kanga te. Maman pasteur Songer. Maman pasteur muta bituluku mito ba ebele muta kokutanza ba mitu ebele ko betisa ka bato ba mitu. Te. Bongo te. Faut le banaka na vérité na 2023 tozo bimisa makambo so to solo e bimaka pe na solo. Maman pasteur atika kamato yimi balé. Maman pasteur aza muto ayoka kabatu mi balé. Ceux qui ont azana faute ya bisi ozana faute. Osali mabe, batambola kaboete. Bible lobi na biso kuna boyo mto yebi pe Genèse Apocalypse. Maman pasteur aza muto tika ya boakisa e, akende kuna, asala bopona boete. Te. Tala bi grise zo kufa, to komi na ba net. Pona nini makama mabe leki. Omona maman pasteur bazo kange na bilamba na batu. Maman pasteur, muto ba pesa respect. Mais bazo bundise na balabala. Pona nini oyaki na ndaka bato lokoti bakambo. Mais bino de boza ba parents na biso, bino de boba lisa biso, bino de bolia bambonga mabala. Bamtu bazana ba parents te. Bazaka na ba parents ezaka ba pasteur de tokuta na bango bandeko na biso kati na nzambe yango nde famille munene. Tamtu ndeko no po botamlu na makila ko lingo te. Mais o kuta na kata ministère ndeko no penza parce que bozo yoka lilobe sika moko. Niveau qui songo eleki ba lobaka na bino te pourquoi bino banani basimba bino te na ndeni oya malamu gloire à Dieu balobi na biso baloba mais bakuto nango te ya malamu c'est bon mais tozolo baba oh wana totonga na bango wana basongi net biso ba o basongi bino pe basongi tozo tongana eza bien te babito racheter le temps eza malamu mingi te omo muto musoko ta maman akoti penza maman za songi asaloni makambo loba nanga zana yebiso makambo loba moi ça me sena nzambe mais yoka makambo loba yoka makambo sala mama pasa betanga musinjo yoka boye yoka si musinjo zaka ko mbala mutu tango ko yebisa mbala mutu makambo obeki mutu musinjo tozalaka msomo lolali pongi mama pasa zo bongiselo libala osituki ka libala moko ye na lingi mwana nga abala kende
Est-ce que maman pasteur bakoma sujet à mon keri, bakoma sujet à mbwakela, ovandi peno ki pena mbwakela pena na mateya boyo ko zongi muto, zongi giga bi ke bakoma te ezangai. Totika biloko. Totika biloko boko sanga bandimie. Tozana po na bino, tozana po bote ya biso jour et nuit. Tozana po bo ramener biso na nzela ya tata. Oh. Totika biloko ko bandeko parce que de la foi nzamba pambola yo ko to toucher po moko ya munene o bato balinga ba toucher ko toucher ko to na ndeni. Oh, ba toucher ko to na tena ndeni na ndeni, ba na ndeni ba toucher te. O to pesa ba mission sorte na sorte, o to toucher ngote pourquoi? Tant na zo na tata na zaka na patin wana atika ko publier makama mabe. Makama mose na nzamba ozo publier kinia. Po mose na nzambe la batebele babiki na nzela na ye. Batebele bakangwami na nzela mose na nzambe wana. Batebele bamoni clair na nzela mose na nzambe. Ato ye na bolembu na yo, ye na défaut na yo mto yebi etake yo nzambe. Papa esimba te. Ko yaka na biloko na liboso tableau na ngati. Ko meka te. Ko meka te ngana ko publier biloko na wana te na boyina la kamela mabe ngai. Muto ala la kate modèle na 6h na 12h na 18h na 0h yo bandi ko sele ba publicité buzoba ke ba nzambe ko liso nzambe lalite. Totika biloko ko batamangala pourquoi to aka lokuta bo soki bokolabora kekene nango bino mibale take bana na nzambe solola soko aboyi gumba mabolongo na yo yebisa nzambe olobi oyo sololaka na nzambe solola na nzambe tika osala moninga ba émission c'est pas bien osala moninga ba émission pourquoi et après pour gagner ni bama pasteur bobongwa na totika ba makambo wana yango malamu te bama pasteur amalamu bazali. Maman pasteur amalam bazali po ya maman pasteur amalam bazanga za maman pasteur malaza bien to so la lokwa biso so kwa ba jeune so likamba lingi to biso keno likambo na sepe na ngote c'est bon maman pasteur bazanga maman pasteur a cool bazali mais ba maman pasteur mususu non auta pena na kisongi depuis za na mukili amemi ngo tina kata Genèse Apocalypse ce que to respecter bino ndeni to zana ka poso to sali mabeto eto yebisi bino tozana kaso to seli makambo ko sécurité to yebisi bino ana sande ko zongela ngo soutien za lisumu na miso nzambe makambo ko sala kango te kasi bino de baboti te bino baboti na biso boko ninga siko pona ni ozomona ke mo pesa ndima na conflit mo boko yeba kota na na sens ni siko nzambe obondela kazawa ya ceci to ya no donc na to ina le biso no soto ndeto zala komba na ngo za na kata bible par ndeto bambaka nana ngaza motema nzamba à part ne moto mara les cœurs de Dieu David te biso na bino totika ba biloko ma pasteur zonga mutu ma pasteur bosali ma bébélé botika bien te tango telema la chair côté ma la chair ezate ke pote ya mutu côté ma la chair ezate ke bote ya ndeli loba nzambe po biso to bika omona musu po depo matin kuna bandino côté ya ndeli solo a mutu abandino côté ya ndeli solo a mutu la différence ma mingimbu musu mona bandiko côté ya ndeli solo a mutu yoka depuis 1900 bandiko côté ya te bongo lobi mutango ya lisusu papa ngala lingi susu yete aka azara susu na poste o te simba te ona ndeni yo za mama pasteur yo soutenir le ministère à papa yo kokota munoko na makambo susu te botika makambo yo te ezegli borna biso soko borna bino na lona pe ezala kaya bino te bino bor eza ya bino me biso toza ya bino te toza ya nzambe Bama pasteur bazalaka malamu bozonga bozala na biloko bien bo changer te wana na linga bino makasi ba o bazalaka na bango bien wana o ba mitiaka na pesa ki mama pasteur bozala omoninga musala ki mama pasteur esimba te ngai kande bomona ngabo ya kala nga biloko ne lekate po nga na linga na ngaba mama be lekate so na monika to mona mona ko nzambe ya kotoka ngata longwa te omoka na mikimeli na ngaba po na bona nga problème na nzambe tamso sala makambo elonga bana te obiso to bana ministère kala to souffra na bord na biso bord na bino ni bo souffra na bord ni te tata na tango basopela kay mafuta ko kufa pe ko sekwa na Yesu po bomba sekele ya bampate soka zo yebisa opoza mwasi na ye oza aide semblable na ye oza aide os musungi na ye po mo komsu nzamba tu na yo te mtu na chaka pembeni na yo azaka wapi wa conseiller yo po passer ko za pena ba défaut mo boyo mo mama to fini kango mais comme comment tu capable de faire bien na biso to mona ngo to mema ngo na ndako to respecter bango ndeni depo vanda ika téléphone no vanda ka te obendi na gauche obendi na droite obendi na biso nde photo benga ka bino boni kuna bo sukisi wapi bo zongi wapi
botika ba parti pris place moko ekomama te ministère ezalaka ya mobali ya bio te soki oza mama pasteur ya pasteur gloire à Dieu mais soki ozali mwasi ya mosali na nzambe tozala bino kaka ndenge moko bino nde bozosoutenir ministère ya papa toza na respect ebele likolo na bino bino mpe borespecte mpe biso po tolembi bino bandaka na kisungisungi eleki trop oyo bamaka mosuna nabetaki bao wana mare ya pasta ona ndeni mais moyo okende koloba maloba eza te po aza mwasi ya mosali na nzambe osotelobi te makambo eza mwasi ya mosali na nzambe olobi biso totouche bawen te mais soki olandi na logique biso nyonso bawen te biso nyonso oza bawen bonga naza wen te naa mpe wen na ndenge na nga na mivandeli na ndenge na nga nde naza bonga yanga na evangile mpe na marke bakolabora na mobali na yo oswana na bango loko mama pasteur moko kala azalaka na mboko bandaka kobundabunda walanga na esika non tobanga nzambe babi nzambe babangaka ye babi nzambe basalisaki maseki te nzambe batosaka ye eza teke biso mpe bandimi tolinga kosakana na bamama pasteur trop oyo olinga omeka te fo respect ezala pasteur atabali mama pasteur aza ndoki place moko te na ministère lobi aboya mwasi ya ndoki bapotana na kindoki kuna bango mbali biso tozoka nde parole ebima na monoko ya pasteur bakutana mpe na banchor omwe mama pasteur nchorses mais pasteur mo atike eza te po asabala ye bakontinue baprie nzambe nzambe ye moko ayebi le reste ekomaka siko sujet na monoko na biso abala ndoki abala boye tolinga kotukatuka bango tolinga kopusana pembeni na bango mpo toyeba bango tana balukake toyeba bango mpo tofinga bango te ma pasteur aza camarade na yo te ma pasteur aza mama ma pasteur aza parent ma pasteur aza moto olata pesa libala ata so baparent no baza te faut quand même tomema barespect wana tokanga mpe minoko tolongola mpe kisongisongi totalaka tokotonga wapi totalaka nini tolingi toloba mama pasteur bamemake na baje ebelebele te na papa pasteur wana mpe na baparent mais siko oyo babengami baparent oyo tokuti bango mpe baparent akoseka na mwana bekoma na niveau benda baparent no na nzoto te deta lobi bozotia bakarte mpo esui bino il faut soit mpo tobetaka masolo mosusu fo toba mpe ya bamama pasteur bato ebele bazwa badéception bakendaka su baeglise te ndenge tose confinaki tobatamaki na ndako tose confine mpe na masumu na makambo ya mabe tozokanga minoko tobomona tokufi te me bakangi biso minoko na ndenge tose confinaki na ndako ezaka le même tolobaka makambo solo tolobaka makambo lokuta te tala namona pena moto mosusu témoigner lokuta comme bato babeteli ye maboko na lokuta wana po mokolo vérité yebanaka oyebaka te bato mosusu nga moto lokwanga bokende na lokuta ntango vérité ebimi kasi na ye naona net na otandika yango sikoyo wana bokoleka wapi lobaka mpo bamemaka masolo ya famille na net te tolingana pena ya solo totika makambo baaventure c'est pas bien pasteur aza parent maman pasteur yoza mwasi ya pasteur faut beaucoup de respect tozo pesa respect take maman mais batela sekele ya mondini batela sekele sepela ngam na balisa couple wana sepela ngam na balisa bango obandi ko critiquer couple nga kuna moni kingande na kutazalaki bia mobali mususu kuna kutazalaki malamu kutasusu mobali mususu yo mama otango zolo babongo ozoteka mwana na yo yo mama ozolo babiloko abongo est-ce que ozolingi mwana to ozoteka mwana bamama pasteur ta makambo mabe boza nango ebele bamama pasteur malamu vraiment mangongo tobovana na bino bamama pasteur malamu bazali tosangisaka te me ya mabe bazali oyo babetaka bango batunaka bango makambo oyoka batelemisi siko mpe bana mikolo babangaka makambo te mwana ye natuno makambo aotunoko otongai ngai te babi bongo te bamama pasteur bozonga bato bamama pasteur bozonga na place biso pe bana topesa bango pe respect baza baparent na biso bango pe bamizalela na place baparent mpo biso to respecte ba deta lobi ndenge alobi na bapoko boye ezala mal interprété te ezaka histoire nde nayaka nango nakende yango kaka eza suite fin te nalongoli mpe mopiko ndambo nanga kote nanga beuti na pasteur de la foi fo toloba bango toloba te ndeni boloko eza wapi po biso mpe totongaka siko toloba te poani boya mama pasteur tokoboma bango pourkoi mama pasteur yo mvukaka nota pasteur bato mosusu bayebi ko mvukaka na yo ye toloba te tokoloba bon toloba te ndenge na sens ni tokoloba ngo mama pasteur oza bien te mama pasteur tika makambo kisongisongi mama pasteur tika makambo parti pris mama pasteur tika ba groupe mango koto mama pasteur aza na ceinture osomona wapi bana nyonso église babana na yo que ça soit baboite baboiteuse bata bitu bata malamu bana
boto na ngaba yo pona kota ki ngai yo ngala se mnonga na ko banda makamba ngala moninga makamaki ma passer simba ko bitumbe na l'église ponga ngala na buzo bebele te ponga mundi na zana ka buzoba buzo bebele na linga te ma passer atika mato yi mibale atika zoyoka abili kambote na yoki na ko répondre bino après nazo attention to mo lelo ba mama emi Coutinho ba Coutinho lelo ba lembi bon ba mama emi ba continuer misala ah zui evra mobala zo evre ozomona makambo ndenge ezokende bongo biso pe bato to respecter bango to linga bango to pesa bango respect ma pasa ozano kunzi te ozana ka posunga tata pasteur osunga ke jour et nuit na mabondeli ofuka mako priya côté papa ko kite botomoli maboko bino mbale bosangisi yo moni oyo na lingo sola na ete ona lingo sola na ete siko sola na ete ndenge sola na nani po biso kande biso wana bandini biso wana kaka leta le bezo tika biso na bimaki pona lo bakeba ma passer ba kisongere le ki trop basona na kisongi songi ya malamu bazali balobi to sangisa kate ba ma passer ya malamu bazali ya mabe bazali to mélanger ka makambo te ba mama miso pe to sola na ba makambo bimate to mélanger kate muto na mutayebi mama passer na ye d'état soka le bien le bien en général na ba ma passer o ya mabe ezate ke boko ne ko interpréter pour mais ça na ko interpréter ngana yebi bino côté bo tumba mpose bolia na kwanga bo mema masolo ezanga tina o ya vrai botiki fo mema ngoke na lobi ba mama passer misusu ba songer ba passer alingela ka bandimi boule nenga na omela noa ma passer ba benda noa na marque na ye kasi na lobi ndonga na sens nini so côté nga nazo kosa ma passer pas zo kosa na ngina tonga mutu na benga ma passer to tonga bongo soka to fuka mi to prier no ni elo te ma passer azamuta asimantaka ma passer azamuta longola ka batu na mabe ma passer aza papa passer asutu kika utu pete na uteki na ndako ntsonde to kotsa kimia morobo ma passer azamuta pesa ka mato imi bala zo yoka boyem sanga ke musala na eza passe tango lingangi mobali ngana tindaki yo parce que ça aide na yeti po sunga yeti to sungana to lingana d'état le bien azali nazo continuer ka ba émission nanga na équipe na pesa ndambo ngana yebi ya ba mama pasteur o ngalingi to sola na bino o ezaki nanga pasteur de la foi pesa biso ngana sala nanga ka moi moke na longoli mais na lobi papa pasteur ozo pesa ba témoignage le kuta pona mosai na nzambe na patin keba ezana mutu musu ba sakana kana yete tango zo sakana na yo zo timola libulu na kufa ezana mosai na nzambe mususu ke ça soit ma bible boko yebe biso to yebi yango te tozo kande malobo ezo bima na kata na ye alors tika po batebele ba bikisa mina nzela mutu alanga na pekisi yo papa pardon ndeko tika ko partager makamba lokuta pona mutu asambwa tika ndeko pardon ezana mutu mususu na lobi te moyebi da ke oki mu pepa nzambe tika na yo oyo partager on a ces messages na ngozo lukanga na sani na sabo na kauka pona partager ngo ngai oyo côté na sozo lobi ko makasi bona ba prière on mosangani côté na banga ko tonga te côté na banga ko finga te côté ba expliquer ma famille ezali côté ba lobi na makambo nyo ko to soki misiko na makambo limi yo ba lobi na publicité kosi teta lobi oza mamba yebisa ngatenga na tiki na ngai lobi ni abi modé ya bato mami ngeni roba pembe ezolata makala te Francis comme Maïmona tolobi ba mama pasteur ba bomi église fortu fort tolobi ba mama pasteur batu te balia kimbiolongo pona kotonga Lorette beauté d'état le ba mama pasteur batu te so za lisolo no bomba lisolo mama pasteur ba batu te mais ba bito se confier na nzambe pe na ba serviteur so za serviteur no malamu diembela ye mama pasteur apesa ka mato imi bali mama pasteur azatolo bela papa pasteur te babi général Pecho Badika Nadine Langolaise ndenge nini mama pasteur balelisa biso trop Natasha Kidiaka mama pasteur balelisa biso mingi surtout bi balelisa biso en général tozo bateke mama pasteur ya mboka sokolo ya ni to sangisi mais to kozala bakoza le belé mais bezana mama pasteur malamu bazana bango tozanga na biso na bango nanga na expliquer bango kaka bango ba benga mama pasteur te ba pasteur bazaba tata la biso o batiya absolument le banza bango bazande bato basungi okoti na retard po yaki na retard leki nanga BBC mwasi ya mobali moko fa te toi d'état lobi nazala kaka mwasi ya mobali moko mwasi wa boya ekobo nana nga loba ona tombola nani auta wapi so okosite na mwasi ya jo moko manase sita
bama pasteur moyen te bama pasteur bakanga ngongo ya nguba eza nango malamu mingi na nzela oyo ye nga na yebi na nga yo so to simba yo mama pardon to yebi yo boye te mama motema malamu so paka ka tozo sopelo ka ba fleur mais tozo ko gérer yo ka ndenge lobama ani Pedro nga nazotika biso na olobela bango te nazo solola ndeke bazokisa mitema ya batu banda ba Afrique awa kaka te banda ba Afrique biso su to yebi ke bango ba songere ya malamu bazali ya mabe yango nde bazozwa ya bango babi batushaka oya malamu te nalobi na ngai na dini langolaise bo ngane na kasho ngamo nde naza boye prison na nga changa na prison na l'état bon baba massage na sepe na komona bino mamingi mbula différence fifi di nanga na nga moko babi batama kaka na couloir po kitoko eleki bama pasteur balalisi biso ebele mamingi mbula la différence babi mutasala ka différence kozala mwasi to kozala mwasi te nazopanza makita te nazopanza nde mpoke rikel bila nalembi bato ebele bazoba déception na makambo ya bapaster basa bapaster bamalamu to moko bapaster bazotonga mpena ana charisme akotonga soki neti bozalika na problème otanga kokenda mikro nde opanzo kuna nga mpe makambo bongo mpona kuta nanga nao nango te ntango obandi otonga nga kaka ndenge wana obandi koluteyanga kaka bongo nazi nanga seki nanga na bimi na ke na ngai Dominique Dombo Tokito suite fin nga na onzela bafungoli tosala tobendana na kini papa abana batanga kombo te bonsoir ebele Patricia Mafuta BBC leki nanga mwasi kitoko ya mboka Bibi Shingoi babizu ebele Mami Miss Deta la bin Nadine Djoube ma petite sœur Fatou alobi azoti kabino étoile d'état moi ça mobile moko la moi soit déranger rané batouté mais naza moi si a mobile moko mobile moko maman ya mobile moko balobi to so mande ba kabelo pas Olga Kabelo moi soit tekaka ba kabelo oyo ba tricate otango lalaki boye ligne monani te ya Olga ezalaka ya kotonda ya Olga ezalaka ebele ya Olga kozala dessus te tabali ba tongo kota mama pasteur kabelo ntango zo fini ka mama pasteur ba jota na mona ka jota ni omona ki était bobomi d'église les padres de la presse babi mokonzi penda ya presse la star congolaise Mac ba coucou ebele bele mes condoléances na famille Mobimba mes condoléances ani na ngai bon nga na tiki biso na yeki to sola pona ba mama pasteur balelisi biso makasi mama pasteur batuki biso mama pasteur mama pasteur quand les aki nango mo yebili to mama pasteur ko to bo tandike maputa makamani sile nanga otandike bino maputa banani mingi to kumba ba milimo mama pasteur mo zo mvuke openda bongo na nko po azaka mama pasteur na sens ni faut to sololaka mama pasteur msusu ba solola na bana okatenga na mona bino bozaka bana tolinga bongo otelengani nanga ani nazo expliquer ba mama pasteur po biso lo bakaka na ba pasteur bon pasteur kuto mona a violer mwana muketo bimito bandi oloba tato na loba bo na libomo te loba makambo ekena na nzela la star congolaise Mac ba mama pasteur ba manaka na ngwende bango ba bomba mibali na bango surtout soko pia ke loko tena akotina mbali nete ya ko ta prière okobela ti malade sili ba yeba kateke bazaka na bandimi na biso makambo vrai mais ngana ne kuta melanga ite mais nazo expliquer makambo ekuta melaka batu mususu po so moni d'état bimia le bise ka zui ebele so boluki ba verser pour que le pas pasteur de la foi eza na ngona liboso na ngana bo yoka ba verser tina nini ma pasteur bobomi be église ngala tiki biso na olinga bino na continuer ko linga bino ba pasteur bo continuer kana ki songi kaka bo continuer kaka ngala opekisa bino te bo continuer kaka sunga lisu ministère bo continuer te oboma ministère ya bien te ma pasteur fo yoka batu fo yoka kaka msura maman ndenge nazo kima batu te akima ne ba problème po biso pito rabata ba problème oyo ko sele ma batu ba problème nga tiki na biso bo ali kama websanga te nana lombo bonsoir ebele la tiki bino baba pasteur bo bala bandoki bo mema basaki etali bino baboya kapeta to une chor kumbana na chor na yo wana ma pasaka za suna ta zuwa te po ebike papa azana bana ebele leo to simba biso batata pasteur te batata pasteur ebele ba ministère ela likola basi na bango basi bason basi basonger te niveau ezana kisongi na kata ministère ministère ezana kisongi moko basi ona nde batonga
te pardon et puis etonga ye moko te bazalaka 3 4 5 basali pena likita basoko babandi kosambela yoka langue pardon mama pardon natiki biso aya bozala bien abonanga makambo na nzambe ngai oyo nde nasi naboyi nanga makambo ngai naboyi makambo na nzambe ngai nabimi naloba nde loka bolinga ministère wana bosoutenir ngai natindiki bino lisusu loka batindikaka danke bokende ya malamu etali